Bampanga Luzolo, Mukisabsabunde, Betke Yantika, cérémonie à l'Issikulu, il y a des témoins de Jéhovah, Samuel Libala ya oncle Mardoché, Yoyina, Yomi Yantika déjà, Betabika Benno, Ntangu Ben Landa yo, Sambu Yoke Mpi, Malong Yambote, Sambu na ba nouveau marié na Beto, Bet Landa na Nima, Betakutana. Chéri, naibiki uzusala mingi pona lisanga, uzumi pesa mingi, e ata Yehova Nzambe alingi osala yango. Kasi mutuna yango oyo, batu oyo ozokende kosunga libanda, baza bapati ya Yehova, bongo ti. Ebongo biso ba oyo tozotika na ndako, toza bapati ya Yehova te. Pona koloba solo, mwa mutuna wana ya mukie, esalaki ete ndeko akoka kozwa temps ya koreflechir, pe akoka kokotisa équilibre entre makambo na ye ya lisanga pe bikumba na ye na kati ya libota. E nyonso wana ezali mpona koyebisa yo te eza na eloko moko te, ezala mosala na yo, telefone to mpe makambo mosusu epekisa yo ozanga kolekisaka ntango elongo na mwasi na yo. Ndenge tolobaki yango kozala mokonzi na kati ya libota na yo, elingi koloba te ke esengeli kozala dictateur, non. Au contraire, osengeli komekola Yesu Kristo na ndenge nini? Zwa Biblia. Mukanda ba Efese mukapa mitano. Tokotanga nzela ya kotanga ya 25, tokobakisa 22 na mwambe pe 22 na libwa. Ephésiens chapitre 5, les versets 25, 28 et 29. Ephésiens chapitre 5, verset 25, nazasi vokomi. Bible lobi mibali ndeko Mardoché, koba kolinga mwasi na yo, kaka ndenge Kristo alingaki lisanga pe amipesaki mpona bomoi na ye, apesaki bomoi na ye mpona yango. Verset 28 pe 29, ndenge moko pe mibali basengeli kolinga basi na bango lokola nzoto na bango moko. Mobali oyo alingaka mwasi na ye amilingaka ye moko, mpo ata moto moko te ayinaka nzoto na ye, kasi aleisaka nde yango pe alengelaka yango kaka ndenge Kristo asalaki mpona lisanga. Olandi malamu oyo Biblia elobi, bokonzi na yo esengeli komekola Kristo. Ndenge Kristo asalelaki bokonzi na ye, alingaki lisanga, amipesaki mpona yango, akomaki tina niveau même ya kopesa bomoi na ye mpona lisanga. E Biblia elobi kaka ndenge Kristo alingaki lisanga, yo pe esengeli kolinga ndeko Jenny kaka ndenge wana. N'est-ce pas? Alors, soki omoni mutu moko boye na nzela, azomi kata gilette, soit na mbeli, okolobani, mutu nezo sala te, n'est-ce pas? Cerveau neza normal te. Et donc, mutu nyonso azaki aza normal, ou ezaki cerveau na ezo sala, asalaka nyonso esengeli wakoka kozwa soin ya nzoto na ye. Alors, Bible lobi, ndenge kozozwa soin ya nzoto na yo, kaka ndenge wana nde esengeli kozwa soin ya nzoto ya mwasi na yo. Et tant ozosala yango, eza lokola ozali komilinga yo moko, et Yehova Nzambe akozala na esengo makasi mpona yo pe mpona libala na bino. Kolukaka te ntango nyonso olakisaka ke yo nde mokonzi. Moindre incompréhension, osani na le chef, Bible lobi bo. D'ailleurs yeba likambo oyo. Ata na kati ya entreprise moko boye, soki chef to mokonzi abandi ko rappeler na basali na ye ke ngande chef, yeba déjà que à perdre déjà ki bokonzi na yo. Alors yo pe tolingi te ekoma ndenge wana na kati ya libala na bino. Mwa makambo wana pe mususu ebele oyo oyebi ekosalisa yo okoka kobongisa libala na yo pe Yehova Nzambe akozala na esengo. Ndeko Jenny, kombo na yo ezalaki ndeko Lusanga Jenny. Kasi désormais, kombo na yo change. Ozali déjà ndeko Mukwi Jenny. Alors mobali na yo ndenge azali wana asengeli kolinga yo makasi. Kasi kwa koka kolinga yo makasi ezali na makambo oyo esengeli kosala. Déjà Bible elobi ete ozali mosungi. Mokumba wana kozala mosungi elingi koloba te ke Yehova Nzambe
a minimiser yo soit a kitisi yo za suna valeur te eza ndenge wana te tozo ndakisa ya ba maçon tant ba maçon bazo travailler maçon nyonso azalaka na aide maçon na ye oyo eza ke soki aide maçon aza te mosala ekotambola mpenza malamu te soit ekoralentir soit ekoki mpe kozwa ntango ebele. Alors aide maçon aza wana mpona kosunga ye mpona koyede elingi koloba te ke bakitisi ye valeur bandakisa eza tellement ebele receveur chauffeur tout ça ndenge moko mpe na mokumba oyo kozwi kasi mpo koka kokokisa mokumba na yo ezali na bizaleli oyo osengeli komonisa neti nini zwa biblia mokanda ba Efese mokapo ya 5 tokotanga nzela kotanga ya 22 kino na 24. Ephésiens chapitre 5, le verset 22 à 24. Soki okomi Bible elobi basi bami Bible elobi basi bamikitisa liboso ya mibali na bango lokola epai ya nkolo po mobali azali mokonzi ya mwasi na ye ndenge Kristo pe azali mokonzi ya lisanga ye mobikisi ya nzoto ya solo ndenge lisanga emikitsaka liboso ya Kristo ndenge moko pe basi basengeli komikitsa liboso ya mibali na bango na makambo nyonso. Ndeko Jenny, Biblia elobeli botosi komikitisa koluka te komimatisa liboso ya mobali na yo kosala ndenge wana ekozala mpenza malamu te. Omonaka ndenge lisanga emikitsaka liboso ya Kristo mombo asembo azali mpe bato oyo bazali kokamba soki ekateli moko ezwami eske eza na lisanga moko ekontestaka no biso tolingi décision te esclave faut changer yango peu importe décision toyebi ke esclave aza na raison eza mpona bolamu na biso. Alors ndenge moko Bible elobi kaka ndenge lisanga emikitsaka liboso ya Kristo yo mpe luka ose soumettre omikitisa ndenge wana liboso ya mobali na yo. Principe wana ya kibokonzi soki Yehova Nzambe atiaki yango ezali mpona ntina po soki yango eza te okomona ke désordre kozala na makambo nyonso ata na kati ya ekole soki molakisi aza te nini esalemaka na kati ya classe omona ke bana bakokopa kotiama ekele désordre ezali. Alors classe nyonso eza na molakisi to professeur oyo aza na mpona kotia ordre likolo ya professeur okomona ke directeur to préfet azali likolo ya préfet ba inspecteur donc bokonzi wana nyonso ezosala ke makambo etambola na molongo ata soki tozongi na kati ya kelasi okomona ke soki enseignant alingi abima akoluka mpona kaka ata mwana moko batikala comme chef de classe nyonso wana eza mpona nini mpo likama eya te. Ndenge moko mpe na kati ya libala soki Yehova Nzambe atiaki principe wana ya autorité ezali mpona ntina ezali mpona bolamu na yo ezali mpona bolamu na bino moko. Alors ozali na ntina moko te ya kobanga ye azali moto ya kozanga kokoka na non déjà yeba ete bokonzi na ye ezali na limite parce que azali na mokonzi na ye likolo na ye Kristo mpe azali na mokonzi na ye Yehova et donc soki mitamwisi mabe soki asaleli kokonzi na ye na ndenge ya mabe akopesa bacompte rendu epai ya mokonzi na ye Yehova Nzambe. Et donc ndeko Jenny sala nyonso esengeli mpo okoka kotosaka mobali na yo ndenge Biblia esengeli yango. Longola botosi tobakisa ezaleli oyo kaka na mokanda ba Efese. Mokanda ba Efese mokapo ya 5 sikoyo nzela ya kotenga ya 33. Ephésiens 5:33. Bible elobi boye atako bongo moko na bino asengeli kolinga mwasi pe mwasi asengeli kozala na limemia makasi epai ya mobali na ye. Asengeli kozala na limemia makasi epai ya mobali na ye. Nikoloba nini? Kolukaka te kowelanaka na ye. Ntango azwi décision moko boye oyo ezaki peut-être yo oza contre yango koluka te oluka kaka ozela échec ya likambo wana na kokondane ye. Pesa ye nde maboko a condition ke décision wana ezala contre na oyo Bible elobi
Mais ceux qui ebebisi na mobi eza contre bibliaté. Ozali na tina mokote ya koluka kowela na naye. Sala nyonso esengeli po okoka kopesa ye maboko. Soki ozali balisusu ndeko Jenny natunaki yo motuna moko. Ozali mwasi ya masese. Nayebi ke oezitaki mpona korépondre question wana. Kasi mobali na yo arépondaki ke alobi oui, ozali mwasi ya masese. Kasi motuna yango masese nini? Masese 31 to masese mosusu tozo Biblia. Mukanda masese mukapo ya tukumi bale na sambo nzela otanga zomi na mitano pe zomi na motoba. Proverbe chapitre 27 versets 15 et 16. Totala mwasi ya masese 27 zala ndenge. Proverbe 27 verset 15 et 16 ceux qui ont commis Bibelobi mwasi oyo aswanaka azali lokola samba oyo etangaka ntango nyonso na mokolo ya mbula. Moto nyonso akoki kopekisa ye akoki mpe kopekisa mopepe mpe kosimba mafuta na loboko na ye ya mobali. Omoni ndeko Jenny, omoni mwasi ya masese 27 ndenge azalaka ndenge nini? Aswanaka pamba biloba. Mobali azongi auti ameli kutata mai te bandi deja ba démonstration. Kosala ndenge wana ekosala ki esengo ezala te na libota na bino. Yango monaka ba mibale mingi omona sisi mosala 15 heures. Mais poisonga ndako aki avandi quelque part. Azeli ti 18 heures 19 ayebi ke heure oyo soki nazongi mwa makambo ekozala kolemba mokie. Kolinga te mobali na yo azala moto moko ya ndenge wana. Alors pour na éviter yango esengeli ozala mwasi ya masese 27 te. Est-ce que vous avez ndeko Mardoché ko supporter ce que comme ndenge wana? Je ne crois pas parce que Bible dit que moto akokoka ko supporter mwasi ya ndenge wana ezaka ka moto aza mesure ya ko maîtriser pour me peuple. Ou soit akoki ko za même mafuta atie na loboko na ye. Atie mafuta na loboko na ye atali tanga moko ekokoya te. Ndenge Bible dit. Est-ce que vous avez ndeko Mardoché ko sa makambo nyonso wana? Et donc, lokola zana makoki ya kozwa mafuta na maboko na ete, lokola zana makoki ya kokanga mopepe, lokola Yesu te, kokomisa ye ndenge wana te. En tout cas, moi makambo wana nyonso ekosala ete okoka kozala mwasi ya malamu te oyo abongi. Zala moyambi bapaya, zalaka propre na kati ya ndako na yo. Moni soki bapaya baye. Tango bazokota na ndako. Omoni nzungu olambelaki lobi wana. O sokolaki te. Tango bapaya bazokota na esika yo pesa bango mbote, nzungu wana nde ezopesa bango bonjour. Est-ce que kozala penza lokumu mpona yo? Ekozala lokumu mpona libala na bino? Te. Et surtout ekopesa lokumu penza te epai ya Nzambe oyo yo ozali ko représenter. Et donc sala nyonso wana ekosala ete bolingo pe esengo ekokozala na kati ya libota na bino. Bokolisa bolingo ya solo na libala na bino. Oyebi liboke. Ba mama o bateka maboke so tokomi sikoyo tango ya kolapa ndai. Tosenga bino botelema. Bampangi ya luzolo mpila mundu kusonga kambeno betu mekuma sesepi yayi na ntango ya kolo na ntango ya kiesi ntango etu nyonso bandaka kinga Mardoché mupui lemba ya balemba ata songa na nkento na andi ya impa kima akibumbila andi sambo na luzolo na bao baozole ebuna betalanda yo na cérémonie ya nene na kati ya salle Priska Jandaka salle ya ngozi na mukeza bakaka dia ve betuke na kulanda bokezola bokinga micro pana kana bopesa bo micro comme ça lema na beto
Afrique songa na nkento nani kasi atavanda ndi mosive nkento nani mpi tasonga na meso ya bantu yonso kele na kati ya salle inki bo okezolana samula luzolo na bo na bilumbu takwisa ntango botavanda bozole na inzo mosi inzo ayimpa bomebaka mikoyo yina bomepesandi betolanda inki atatubila beto na luzitu yonso yo ke bandaka facile kasi afuiti tuba yo yo merate kasata tuba sambu yo ke mpila ya kusonga na kenta nandi luzo nandi betolanda ngai mokwi bwaka Mardoché nakamati yo lokola mwasi na ngai yo Lusanga Boyeli Jenny oyo akomi mokwi Lusanga na lapi ndai ya kolinga yo pe ya kosepela na yo na boyokani na mobeko ya Nzambe ndenge eyebisami na kati ya makomami mosantu mpona mibali ba Kristo. Ntango nyonso tokozala na bomoi elongo awa na mabele kati na ebonzi ya libala ndenge Yehova Nzambe abandisaki yango. Voilà. S'il vous plaît, voilà. Ngai Lusanga Jenny nakamati yo mutu Mardoché lokola mobali na ngai nalati ndai ya kolinga yo pe ya kosepela na bokani na mobeko ya Nzambe ndenge eyebisami na kati ya makomami mosantu mpona basi ba Kristo. Ntango nyonso tokozala na bomoi elongo esengo ya libala solo bandeko batata bamama toye vraiment libala tozali bongo o eteni ya lisukulu bomoni bino moko esengo nini tozali na yango azali moko ya bavoisin mpe ndeko ya Mardoché mokui epai ya kovandaka kuna na kinkole bongo oyo azali kosepela makasi wana mama na ye Rite Masisu avandi elongo na molongo ani wa ye Auguste mokui na nkoko wa ye mwana ya mere oyo amemi sale mobimba ezali mpenza na esengo bandeko bayaki kotala balongani bazali na esengo makasi kosepela elongo na bango zambi balapeli bango ndai ete bakotambola obe na sembo bakotambola wana bazali kolakisa lopete ya libala loyo losangisi bango na esengo nyonso mpenza oboso bwa ba-invité akolatisa ye lopete yango elembo te alingi esolo elembo ete balingani mpenza bakokabwana ata soko moke te yango bazali kolakisa na bato bozali komona bapanzi sango mpe bapanzi bilili bazali oboso bwa bango bakokamata bilili mpe sale mobimba ekobetela bango maboko ekopesa bango longonia mpe moka koswa bazali mpenza bilenge kasi batosi mbela ya nkolo Nzambe epai ya bango bakobengaka Yehova botala oyo couple parrain na bango frère Josué longo na molongani wa ye bango mpe bazalaki obena bango batiki bango ata soko moke te mikolo minso kopesaka bango toli mpe kolandelaka bango kolakisa bango nzela kolakisa bango boni esengeli kotambola oyo baninga ba bango ba témoin de Jéhovah bazali awa tokoki koloba 75% ya bayeba biangamaki wana nde ba témoin de Jéhovah kasi bandeko ya libota mpe bazali bokomona bango sikawa maloba mazongi epai ya modérateur oyo akosengene bango te bateleme bazala mopanzi mpo te libota eklesia bayebani baninga mpe bato basusu bazali okati ya sale wana ekuke wana tokobengaka yango mpe suku baya kosangana na bango kopesa bango loboko kopesa bango mbote zambi mai basali ezali mpenza lokumu mpo ya mabota ma bango
tozali kokoba bongo na milulu na biso sikawa modérateur nde asimi maloba azali kopesa bango ya suka lokola toli mpe azali kodeklare bango effectivement na mobeko mpe na bokonzi boye bopesameli ye na nkolo nzambe ete bazali sikawa balongani ya solo bongo oyo mabele oyo likolo na ngai koloba ekangi mabele ekoki kosimba te oyo nzambe yemoi asangisi moto moko akabola yango te tokomi sikawa na ntango ya losambo tolanda ondela yehova nzambe ya esengo nzambe ya bolingo mpe nzambe oyo aleki likolo tozali na esengo mingi ya kozala batatoli na yo mpe basaleli yo nde osalaki biso opesaki biso bomoi mpe olingaki ete tozala na esengo makasi na bomoi yango yango wana otiaki bibongiseli ebele to mpe bakado mingi opesaki biso po esala ete ekomble babezo na biso moko na kati na yango ezali ebongiseli ya libala ndenge toseretrouve lelo ndeko mokwi Mardoche mpe ndeko mokwi Jemi bazwi ekateli ya kofanda esika moko lokola mwasi na mobali na kati ya ebongiseli na yo tata esengo tosengi na yo ete oko kozala na bango kobatela bango kopambola bango kopesa bango nyonso esengeli po ete bakoka kozala fidele moko na mosusu toyebi ete satana azali kobongisa bibongisi lokola oyo na ndenge nyonso yango wana tozali kotiela motema toyebi ete okosala nyonso esengeli mpona kopesa bango eli mosantu na yo mpe makoki nyonso ekosesa bango bakoka kosurmonte badifficulté surtout oyo ezalaka na ebandeli ya libala salisa bango pesa bango makasi mpe tosengi ete kokolimisa mabongo na biso nyonso wana tosengi yo na kombo ya mwana na yo Yesu Kristo amen sikoyo tokotelema tokoyemba loyembo 131 loyembo 131 euti na mokanda ya Matayi kabo ya 19 eza ya otanga ya mitano mpe ya motoba po elobi oyo nzambe akangisi esika moko Cantique 31 sise biayi bomeluta na ntango ya koyimba kantike na bo to nkunga ya lokumu ya eklezia na bo en tout cas batata bamama bagene bentalula musambu moki ata na notion ve ya nkunga ina sino mozola kotendulula bino yo sambe nzaba ekimvuka beto yimba yo mpi benke mona ba jeune fille ayi ba témoin de Jéhovah boke na kese ya kuyimba nkunga na bo na kese ya kukwisa kupesa maboko na ba mpangi na bo mene kwelana Mardoche mukwi na Jeni mukwi na kati ya sali ayi donc boke vandaka na ba kanda na bo donc boke itala yo na kati na monoko boke yimba na meso na maboko mesimba yo bankaka na telefone boke na kutanga boke na kuyimba yo keke se penza benke mona na kuprepara na bompe boke na kuexécuter yawu sambu yo kempi kidimbu ya bumosi na bo ba témoin de Jéhovah nkunga yango boke binga yo Psaume 131 kaname vilave Psaume 31 yoke sam na bo mosi na bo betu wa yo ata mwa ndambo betu landa bakoki kozala mopanzi comme ça tokoki koleka na molongo mpona kopesa bango. Maintenant, ils peuvent être à côté, tels que le dit les modérateurs, le pasteur, je ne sais pas comment les désigne-t-on dans leur chrétienté, mais néanmoins, ils seront à côté pour recevoir, pour saluer le frère, je sers, les connaissances et autres catégories d'amitié. Ils sont là, voilà. Le premier à passer, ce sont les témoins de Jéhovah, vous allez voir, ils sont coude à coude. Voilà, ça commence. Et on continue, on va continuer comme ça.
Il y a certains membres de la famille, vous pouvez voir Neige Moukoubi qui va embrasser son oncle. Il y a Renéja qui tient son grand frère à la main. Oh, c'est un moment exceptionnel de la vie, un moment de pleurs, mais aussi de joie. Ah là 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 là. Le marié va pleurer un tout petit peu, il le regrette déjà, il va quitter. C'est aujourd'hui que s'accomplit la parole de Dieu, selon laquelle l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair, un seul corps, une seule personne. Mardoché Moukwi va quitter aujourd'hui Augustin Moukwi et Rite Massissou. Il va quitter tous les autres Moukwi et c'est le moment de pleurer. Ah là là, il pleure déjà, il sait que ce n'est pas facile. Après avoir vécu quelques temps avec ses parents, il sera désormais obligé d'aller fonder son propre foyer avec sa nouvelle femme, avec sa femme, dira-t-on, Jenny Moukwi. Voilà, des félicitations, des encouragements. Mon frère, ne pleure pas, la vie continue. Jéhovah sera avec toi. Ça, c'est certainement la déclaration de ce frère. Ça, c'est Marie, oh là là, l'ancienne voisine qui est là. Ils sont là et c'est tout le monde qui est là, c'est tout le monde qui se presse et c'est chaud et c'est la joie. Vous pouvez voir dans les images. Ah là là, mais Diblin Moukoubi est absent, certainement absent. Il aurait pu être là et embrasser son oncle qui se marie en ce jour d'honneur, en ce jour qui intervient dans 2 jours avant la fin de l'année 2024, mais également le début de l'année 2025 qui pointe à l'horizon. Vous allez voir, ça c'est mère, il y a Bénédicte Moukoubi qui est là, qui n'en revient pas, il ne comprend pas, il est là, tout contente. Et ici il y a mère, la grande sœur du marié. Tout le monde est là, voilà, c'est la joie. Ah là là, ça c'est un peu de la comédie. Vous avez vu vous-même avec des images, il y a Augustin, il y a tout le monde était là. C'est la joie, nous assistons et le marié sont là. Bientôt on va quitter la salle tout en vous annonçant également que la prochaine cérémonie c'est toujours dans cette salle. Ça c'est la réception. C'est Rite Massissou qui va embrasser son fils. Oh là là, encore moment de pleurs. Mardoché, ah là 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 là, il faut les tenir. Il pleure. Oh. Ce sont des larmes, ah là là, il va quitter enfin cette maman, il va quitter enfin cette dame qu'il a pris de son... qu'il a pris il y a depuis, je crois, 1900, on va pas le dire, ne vous en faites pas, et maintenant qui va le laisser, il va prendre son propre chemin, fonder son propre foyer. Voilà ce qui se passe, nous sommes un peu à côté, nous assistons, tout le monde est là, il y a Jenny Moukoubi Kanyama également, il y a Chris Moukoubi qui sont là, voilà. Fin des cérémonies, maintenant on se retrouve à l'extérieur, dans l'enceinte de la maison, dans l'enceinte de la salle, assister maintenant aux différentes séances de photographie. Mardoché Moukoubi et sa femme Jenny qui seront à côté de leurs amis et autres invités, prendre quelques poses de photos, ils sont là. Vous allez voir, ce sont des voisins, tout le monde est là, c'est la joie, on continue comme ça. Tout le monde attend son tour, mais il y aura également les tours de membres de la famille. Serge qui est là, les mariés. Serge avec sa femme, à côté de marié, il y a Jenny qui arrange un tout petit peu ses cheveux à côté de son mari. Voilà, ça continue comme ça, c'est la séance des photos. On va plus commenter. Merci à tous d'avoir assisté, on se retrouve le soir.